notre parti du peuple, parti de la majorité, union pour la démocratie et le progrès social, notre parti du peuple, parti de la majorité, oh les vrais partis, IDPS, debout, combattants de l'IDPS, nous luttons pour la démocratie, la liberté, le pouvoir. Ils sont l'émanation du peuple, debout, combattants de l'IDPS, nous luttons pour la démocratie, la liberté, le pouvoir. Ils sont l'émanation du peuple, oh les vrais partis, IDPS, vaincante non bon, IDPS, UDPS, viva! UDPS, viva! Parlement debout, Banoulou Matete, viva! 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 Tshisekedi, héros national, Félix, chef de l'État, béton, Vicky Rouge, UDPS, viva! UDPS, viva! Il faut que la Moussa, Matetoi et Matetoi, sinon sur UDPS, viva! Balobaka longola poti, Nali Sonayo, avant longola moninga. Pour obunde la commune Moussoussou, il faut en premier temps dans la commune Abisso Bote. Yango te ko lancer appel sika na tongo. Samedi ozoya le 28 mai. Obengi simo la matete nyonso. Aya toza mubange ya marche. Pour expliquer suite ya marche wana. Point de départ et vous en terrain oyo. Point de chute et vous en la commune UDPS viva. Biso nyonso samedi oyo le 28 mai. Tokuta na terrain à Tchobo. Biso nyonso à partir à 9h. Point de chute na biso kozala na maison communale. Important si ya marche na biso ezanini. En premier temps on toaka na tombe 1. Na tombe 1 tu comprends qu'il y a une négligence. Il y a un espace vert ya matete kotaki UDPS viva. Tant on négligence il y a un espace vert ya matete kotaki jeunesse matetoa to telemaki pour na koboya. Terrain na biso to komona ya Tchobo oyo omoni eza clôturé na ba mur UDPS viva. Bamir wana ezalaki likanisi ya moto moko oyo aye na espace vert ya bamatetwa atonga mort UDPS viva. Lokola biso jeunesse matetwa toboyaki totongi ya mort que l'espace vert na biso ne permetaki ete
moto alingaki atonga mort akoka te UDPS viva. Tango jeunesse Mateto etelemaki mpona boboyi kotonga mort na terrain ya Tchobo nde omoni arrestation misala esalamaki. Yango tolobaki ete po bundela commune mosusu il faut banda en premier na commune na yo ndenge tosalaki ba marche mpona koloba ete terrain oyo ekopesa biso ba nouveau joueur, terrain oyo ekopesa biso ba nouveau quartier lokola edingwe moto na ngenge, terrain oyo ekopermettre encore to vivre lisano na ndembo ya kitoko na Matete. Po Matete eza commune culturelle. Matete toza na ba trésor Lwala Eloma na capitaine ya équipe nationale. Matete tobimisa 3 mondialistes Tubilambu Kembo na papa na biso oyo babeti bale makasi basali fiorité na Matete UDPS viva. Soki terrain foyer ezala dedi terrain Kembo po papa na biso Kembo aza mondialiste et puis mobeti ndembo makasi na commune na biso. Donc Matete koto sport toza calé po pamba te soko ye ata balanga nzembu okomona maestro Fabricas, okomona Karamapa Seigneur de Rumba, okomona Mokua Bongo. Soki po ye na ba catcher okomona champion edungwe moto na ngenge. Donc Matete tokoki kozala na crise ya baterrain te. Yango omoni suite ya marche oyo elingi koloba ete Matete kala tozalaki na difficulté. Matete kala tozalaka na difficulté ya ba espace vert. Pardon, Matete kala tozalaka na facilité ya ba espace vert. À partir ya ba espace vert et permetaka biso ya Mateto nyonso ya épée Maindombe ebandaki ko permettre ete mwana Matete tout distraction ezala à l'aise po tomona balwalwa ezalaka po espace vert ezalaka respecté. Po tomona ba trésor pour tout ezalaka po ba espace vert ezalaka respecté. Po tomona pe balanga nzembo ya makasi ezalaka po abanda kozwa ta ya koganga na kati ya baterrain pe ya bekole UDPS viva. Yango ezalaka ete Matete tozala commune culturelle. Sika to comprendre ete négligence ekoti na Matete ba espace vert na biso bateki yango. Yango omoni to ya bombe emati, yango omoni to ya criminalité emati na to ya kuluna. Yango tolobaki mpona kolite contre bombe, mpona kolite contre kuluna esengi ba espace vert ya Matete ezala respecté boto bote UDPS viva. Soki ba espace vert eza respecté baterrain na biso ekopermettre mwana amelaka bombe atika bombe abeta bale, mwana amelaka bombe atika bombe asala judo, mwana amelaka bombe atika bombe aya kotala lisano ya ndembo boto bote. Lokola to ya criminalité mataki yango to lancer appel le 28 oyo samedi prochain. Biso nyonso ba Mateto tokutana esika moko to réclamer ba espace vert na biso, surtout to réclamer terrain municipal ya Kembo oyo tobengi na kombo ya foyer batongela biso. Terrain municipal wana eza na commune na biso ya Matete, mais accès na kati na yango eza $250 UDPS viva. Na books na biso ya Mateto eza pasi po tofuta $250 po tosala kaka lisano na ndembo boto bote. Yango tolingi to rappeler ba autorité ete Matete eza commune culturelle. Tokozala na difficulté ya kofutaka $250 po tosala lisano na ndembo malamu, po tobeta bale malamu na Matete. Il faut batala books na biso ya Mateto ndenge nini tokokoka kofuta terrain wana. Yango tina ya marche wana ezali mwana ya Matete tuyaka tout tendance confondi. Ezala oza moto ya pepere nde ovandaka na Matete yaka, ezala oza moto ya lamuka ovandaka na Matete yaka. Intérêt communautaire eza kaka bitumba bato ya UDPS te, UDPS viva. Intérêt communautaire eza bagari ya mwana ya Matete nyonso, mwana ya Matete tout oyo akomprendre ete il faut intérêt na ye ezala na commune na ye. Il faut ya le 28 oyo oya totelemela prix ya terrain Kembo elongwa $250 bacha prix oyo ekopermettre
biso bamatetwa nyonso toya UDPS viva na espace vert oyo eza parking ya bakamion eminene tokosenga lisusu na leta congolais alongola bakamion eminene oyo po eza pe place oyo ekopermettre bajeunesse matetwa basalaka ata baentraînement awa boye to boye te UDPS viva yango torapele conscience ya mwana ya matete nyonso intérêt communautaire eza kaka bitumba bato ya UDPS te intérêt communautaire eza bitumba bato ya lamuka te intérêt communautaire eza bitumba bato ya PPRD te eza bitumba ya bana matete nyonso boye to boye te mwana matete nyonso tout tendance confondi ezala oza mutu ya lamuka ezala oza mutu ya PPRD ezala oza mutu ya UDPS tosangana le 28 oyo tolakisa communauté nationale pe internationale ete bana matete bafashe po baespace vert na bango eza respecte te UDPS viva bote bote balongolaka poti na liso na yo avant longola moninga tolobi obeta lisolo oza politicien ya monene babundaka nano na commune na yo lokola tocomprendre ete epe pululu baclôturer moyen bajoueur to mpe jeunesse matetwa basalisa na ndembo kuna eite toremarke lisusu epe mai ndombe baclôturer pendant ke bapoto ezalaki na kati ezalaki place oyo jeunesse matetwa babandaki kosala baentraînement après clôture ematisi to ya bombe après kolongola bapoto na epe pululu to ya criminalité emati après kolongola bapoto na epe pululu to UDPS viva yango tolobi totikali kaka na matete na terrain moko terrain na biso wana eza terrain ya chobo oyo balingaki batonga mort et puis oyo tokotambolela mokolo ya le 28 eza mingi terrain municipal oyo batongi bijou kitoko mais balongola $250 soki baboyi kokitisa prix na yango batombola yango balongola na matete batikela biso espace wana ezala bongo bote bote UDPS viva mwana matete tulamuka mwana matete kolala te matete eza commune ya bayuma te matete eza commune ya bato babangaka te boye to boye te matete toza na champion du monde edimo moto na ngenge boye to boye te abeta afrique mobimba matete tobimisa batrésor mputu matete tobimisa batrésor lwalwa matete tobimisa na catégorie ya sport toza bachampion boye to boye te tangelanga commune nini oyo oyebi bapesa 3 mondialiste lokola biso matete na coupe du monde oyo tokaka lisolo bato babetaka lisolo matete bimisa 3 joueurs boye to boye te donc soki lelo balobaka ete lisano na ndembo njili eleki biso nga nalobi bakosi mpo na matete topesa 3 mondialiste oyo na njili bapesaka te en époque UDPS viva soki lelo équipe nationale tokomi kopolana bamadeshe eza mpo matete azopesa lisusu te boye to boye te mpo matete ntango abandaki kopesa bajogo tozalaka na kapasité ya koya ntina coupe du monde awa boye to boye te UDPS viva yango torapele motutu mwana matete moko te azala mokolo na le 28 mpo mokolo na le 28 eza opesi mbwambwa boye to boye te ntango tobetaka lisolo awa ya koloba ete bato bagere pendant 18 ans mais gestion moboma mboka bato balobaka bato babeti lisolo ya koloba ete mokonzi ya mboka tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asali accord na barwandais UDPS viva Kabila oyo ya tata ye moto asala accord na barwandais Kabila ya tata anoma na bagénéraux rwandais anoma na baministre rwandais boye to boye te UDPS viva tolobaki peuple congolais fo tofongola miso tokotika lisusu te rwandais azwa poste na Congo boye to boye te soki Kabila ya tata apesaka rwandais colonel na Congo soki Kabila ya tata apesaka ministre ya affaires étrangères rwandais na Congo na Serigne Faci Abu UDPS viva Faci akogere différent na bango tolobaki tofongola miso et puis na Congo awa ndenge ndeko Noel Tchani ayaki na proposition na ye ya loi Noel Tchani oyo eza bongo na tiroir azalaki clair ya kobeta lisolo ya koloba ete fini na mboka na biso mpo ozala mokonzi
il faut zala 100% corps. UDPS viva. Est-ce que Toriko Linga Rwanda dirige biso? UDPS viva. Est-ce que Toriko Linga Uganda dirige biso? UDPS viva. Est-ce que Toriko Linga Jif a dirigé biso? UDPS viva. Yango to rappelé bino nyonso. Ceux qui botali makambo esami na Katanga. Et la qui s'y était, Église catholique a organisé marche ici. Jésus na Judas ne basangani m'a organisé marche pour tout beauté. Il est fait vivant. Mais il faut à la Église catholique qui n'est organisée. Mais Jésus na Judas au bao kanakate basangani ande. Il est fait vivant. Jésus na Judas basangani bakena Katanga pour organiser messe noire. Messe eux quoi la biso qui vient na Congo boto boté messe eux lingete et meka comme encore coup d'état na mboka la biso plus de 13 coups d'état na Congo oyo échanger l'autre côté oh pesa attaque qui vient na Congo mais alternance pacifique ne permettre tout le monde à qui la chauffeur boto boté alternance pacifique ne permettre tout le monde à état de toi boto boté alternance pacifique ne permettre à toi de capier chef de l'État Ibaka boto boté il est fait vivant pour Congo échanger Félix a rebongo la Congo la ville dans la maïté boto boté donc petit à petit le continent au sommet de l'État a coûté qui budget à 4 milliards à 10 milliards boto boté changement ya kamale malembe boto boté il est fait vivant chef de l'État a clair gestion mon continent na bateau ba gérer Congo pendant 18 ans mais gestion il faut ça la différence boto boté il est fait vivant Kabila tata tangoye na Congo ceux qui bateau ba histoire tête expliquer moké elle a sali accord na ba Rwandais a promettre qui bango été ceux qui ba na coup d'état tango ba kokota na Congo a kokata partie à est ya mboka na biso a kopesa ba Rwandais boto boté ceux qui lelo plus de 21 ans et guerre toko vivre na mboka na biso à cause na ngo eza Kabila tata boto boté au pe à mon aye à sali continuité à tata naye ba respecter ba accord au tata naye atika à respecter encore kopesa ba Rwandais et loko a prometaka bango ndeko Kabila tata omonaka awa après accord tango a respecter accord te a tumbi bandeko Rwandais après qu'on multiplie ba ranking oyo azalaka na yango pour récompenser ba Rwandais à vue générale il y a état-major à PSU Rwandais à vue ministre des affaires étrangères à PSU Rwandais pour récompenser bango nde omona ete ba Rwandais tisika ba se retrouver na mboka na biso bote bote ntango moto akobeta lisolo ete biso tosali accord na ba Rwandais nazomona lolenge akota mokonzi ya mboka te bote bote bato baye na accord na ba Rwandais eza bakabiliste yango messe oyo ezalaki na Katanga ya kokamwa sango na messe azoremercie bakatange Satana Judas basangani tango Satana Judas basangani baye na messe babetela biso lisolo ya koloba ete bazoluka kimia na Katanga bakosi boto bote balingi bakosa peuple congolais te bazoluka kimia or soki tosali erreur ya kovote jif na mboka oyo po baete Katanga ekokoma pays boto bote tosala erreur te na Congo tovote jif po nano kutu bayo sommet de l'État te mais to comprendre ete Katanga ekomi kokoma pays ebongo soki tovote jif ebongo soki tovote Rwandais mboka na biso okokende liboso to ekozonga nsima mokonzi ya mboka azalaki clair alobi Congo faut échanger mokonzi ya mboka azalaki clair alobi ete mboka na biso il faut ekende liboso po tochange Congo tokobota bato ya sika te ntango chef de l'État avoyageaki abeti lisolo ya enseignement na biso bato bamurmure bayebi te na diplomatie ya mokonzi ya mboka
tango abetaka lisolo ya enseignement pour azongisa enseignement na scène internationale boto bote sikawa après réclamation ya mokonzi ya mboka kosantiri ete enseignement supérieur pe université ya mboka na biso ezongi place oyo mokonzi ya mboka alingaki ekoma eza po chef de l'état adéclaraki mpona koloba ete enseignement na biso eza na se tala awa toza na ba D6 mwana oyo esi azwi diplôme d'état mais po akoma nkombo na ye eza kokoso bote bote okomona licencié okomona gradué po atanga français kitoko eza kokoso ntango mokonzi ya mboka alobi ete enseignement na biso eza na se bato bakritike balobi chef de l'état alobi n'importe quoi te mokonzi ya mboka azalaki na souci to améliorer condition ya enseignement to mpe étude na biso yango omoni na monde ya diplomatie il faut aya bongo po permettre enseignement na biso ekende liboso bote bote UDPS viva Fatih Ben, Fatih Bleu, Fatih chef de l'État en République démocratique du Congo. Tomola loboko ganga base, tomola lisusu ganga base. Politique et comme tu l'es, politique et comme tu l'es. Tango tolobi ete mokonzi ya mboka aye na babiloko ezalaki na Congo te bato baleli. Kala ezalaki tango nomination ya bazuzi eyaka. Bokomona kaka Sénat apesi, bokomona kaka Parlement apesi, bokomona kaka Conseil supérieur de la magistratrice pe bopanzi na bango bapesi. Mais sika mokonzi ya mboka alingi kolakisa ete il faut Sénat pe atindaka zuzi moko bote bote po bato bagere Congo pendant 18 ans mais gestion ezalaka Parlement akotinda zuzi oyo même mise ya pouvoir eza nsima na ye bote bote yango omoni lelo Sénat akozala na congrès wana ekozala zuzi proposé ya Sénat na oyo proposé ya Parlement nde bakoya babimisa zuzi moko a remplacer ndeko oyo akufaki bote bote UDPS viva mokonzi ya mboka alingi makambo tu elekaka na bwania alingi lisusu te même mise ekotaka politique nomination ya zuzi ezala désigné ya bapoliticien UDPS viva mpona komonopolize parole te na kobenga bongo Dr Lukeba ameka mpe na kopesa mpe baaktualité mwa quelques minutes mpo pamba te tozokima nsima ere mpo mokolo na lendi ezalaka jour oyo il faut bandeko na biso tu bakende koluka UDPS viva bongo tomatisi Dr Lukeba mpe abeta mwa quelques actualité mpona kokima mbango na ere pamba te caméra eza minute UDPS viva UDPS viva papa tika na yebisa yo mingi eza journal 28 journal 28 mpona nini mpo ete biso bana matete tozobundela oyo ya biso toyebi ete matete eza répute commune sportive eske lelo tokoloba susu ete matete eza kaka commune sportive na banzi ete badongolo misu bayini ya biso bana matete bazotorpille mpe bazosabote oyo etali jeunesse na biso ndeko biso nyonso toyebi ete UDPS viva toyebi ete bitumba touti nango mpo na terrain oyo ya tobo terrain oyo etikala na biso lokola disponibilité mpo ete biso bagene ya matete tobeta ndembo me badongolo misu balobi ete jeunesse ya matete etali biso te balingaki ete bapolie terrain oyo mpona kotonga morgue me biso bana matete na entreprise ya ndeko Diabanza na bakolaborateur na ye totelemaki tobundeli terrain oyo e terrain oyo eza spolie te lelo oyo biso nyonso tozomona ete etikali kaka justice ya kodétruire bosoto oyo ndeko
na ngambo ba voisin mutu ekoti mpona nini po ete fait politique mwana espèce alimete atie politique oyo ezopesa désordre na bangunya Congo. IDPS viva, IDPS viva. Nekotika na yebisa yo ntango pouvoir ya Félix Tshisekedi bandi bandeko na biso lamuka bazalaki liboso, surtout papa na biso mositu ya koloba ete tokotia désordre na Congo po ete bainvestisseur baya te. IDPS viva. Lokola nzambe azalaka kaka na ngambo ya peuple, confusion koti une année après ya gouverneur ndeko Zama Lukonde budget elongwe na 4 milliards ekomi na presque 11 milliards. Yoka confusion ndeko mositu confondu alobi ete di jamais fini au Congo. Félicitations pour le gouvernement Oyo. Bravo pour être Moussala et mon ami. Yoka voisin à lobby. Ete yo sa bololé. Alors finga ndeko mozitu bololé. Wana ndeko Martin. Pour être à comprendre ete politique Oyo. Et ça déroulé dans sommet l'État. Et ça m'a cassé. Confusé Koti. De commencer à faire le lobbying après la rotique. D'ailleurs, pendant les commis candidat président de la République en 2023. Donc, lui, Koloba était la Mouka Lelo en débandade. Il est pas ce FIFA. Mon Mouké, na Salaki na Mouya Kolobela Bino, il y a coupé sa bise information. Yangwana pour être tango été aussi qu'à présent pour te clôturer le comme messano te voyemba oyo imna parti na biso Union pour la démocratie et le progrès social, notre parti du peuple, parti de la majorité, Union pour la démocratie